Azana ba raison ne mususu. Mais ndenge ekeyi tout ça batu mingi ba critiquer yango nde na ye ba bengi singa ba lobi no mama yaka ye moko moto abenga bien nazana o problème te nga nazara ki na problème na batu mususu na na problème na yo te vraiment batu balimbi sangai ba comprendre te bo comme tu étais là likambwela ti yo mais ezana na yo te ezali likambwezali alobaki pona verkisa mona yete nde maruba mobaye na uti kotika Mobana alobaki ye verkisi na kofiolo mide alingite. Merci maman, merci beaucoup. Minge ko banda boni likambo wana. Tala mwana salini na artiste musicien. Bon on pona ko sukisa biloba loba. Po RTN tse loba ka biloba loba te. Wo bozali ko mwana ezali realite. Tala mwana mamu national. Muka jumu kwa kasa ntunde bozali ko mwana wana. Azali pe ko lande ko na ye. Jules Sungu Mbadio. Oh tango bituke zari ndezala ki bango tubazaki babena kasa ile to komisa nkuru tsala mwana kasa central kasi tsala mwana papa mbezali moto moko bazali na likambo te pe Marie Rose nzo bazali mwasi ya botosi bazali mwasi ya libala ebi relation o zaki na papa wemba na artiste musicien ndakisa tsala mwana o elo ba maki bato batika automatika tsala mwana zali mama de bien kai mamu national pe sika likambo boko sika Jules Sungu Mbadio alali tsala mwana ko kikosanga te Pe Marie Rose Luzolo Amazon akoki ko bengana tsala mwana te biloba loba tuba tuba simaro lobi to kola nango to bota minango kasi botika botika tole la papa wemba botika tole la Sungu Wemba jo to kunda bakala ya kuba oyo akufi na lokumu oyo akufi ndenge asengela ki na nkolo nzambe sali grace ofanda na se osenga na nkolo kenga so na kokufa na kufa bo pe nzambe akokisa yango to lobaki papa mbazali mo Kristo ya mba katoliko akufi ndenge mo Kristo akufaka atungisi libota te asambruye te na yamba na epe lelo mwasi ya ye oyo akende kobala na eklese ya santo katoliki ye wana azali na elongo na balinga ebalingaki papa wemba pe tsala mwana azali moko ya baye bazali na mota liboso akomaki na makampagne tango sango aliwa papa wemba ekomaki bongo kisasa elingaka mwa mwa nungunungu mwa biloba loba kasi awa likambo ezali te tozali kolia papa wemba tokolela em ndenge alingaki bilele toujours mvwata ku vwata awe za somo basaper ba bomi biso kaka pona kopesa lokumu na na Jules Sungu Wemba alors moi ba detail mukie zakai ba baso e opesa biso mambi na sepeli mingi na image wana mukilezo mona Amazon pembeni ya mama tsala mwana po biso ba congolais de tout ce qu'on a retenu en cérémonie munene lobby que papa Wemba soit devenu chevalier mutalobeli yango te incident la bangaka yango wana tolingi to corriger yango mama tsala azongi susu pour la deuxième fois yemo kazoka moi parce que mutu aliboso hotel koloba yango oyo akomaki na ndaku ya papa wemba moi j'étais là le matin bolimi sabiso parce que zan direct bazo le kalika liboso et sali tsala mwana ye ba yambani ba leli penza ya kosakana te nga nazaki présent mutu encouragé pour na voyage ya kine pai papa zalai kuna na Côte d'Ivoire et sali mama mama tsala mwana Et je rappelle également, Tchamoa ne fait pas un avion. Oui, qui n'est pas Bijan pour avoir un papa, parce que c'est une auto. Une auto béba. Justement, parce que maman Tchamoa n'a coca qui tellement tel à papa, il ne fallait conduire délégation. Pourquoi tu tiens maman Tchamoa en avion? Parce que Bobo sera ta carrière à maman Tchamoa et Banaki na Côte d'Ivoire. Abima na Côte d'Ivoire. Donc présence n'est pas encore à papa qu'on a en Côte d'Ivoire. Elle n'est pas symbolique, il y a ma casse. Il y a moi qui ai un avion, mais le même soir, elle a fait un malaise territorial. Ma deuxième gambo. Akendekite atikalaki akende sukunate. Donc image wana yango wana biloba loba tuba tuba botika yango tokunda papa na ndenge longo bani. Deuxième image symbolique. Bomoni ministre Mende na olenga nkoi baza bandeko. Ça fait plus de 15 ans. Parce qu'on l'a raté. Plus de 15 ans avant Sika Mokote. Bango siko baza côte à côte. Ezola kisake bondeko ezali. Président Tshisekedi atindi délégation mobimba. Et outi Bruxelles. Baye awa pona kotika fleur na komo naye. Donc ça dit que bolingo to privilégié o ezako sangisa biso c'est-à-dire bolama bana kongo na tiko na benvité nao. Merci honorable Zakaiba.